oteka lupango yaka te foje na kisasa pe ko na makoba bafantira kwa biso na ke poto bwe na kanga photo na tindi ape ko tinda photo makam na zomo na monambo aboko loba mais tout pe eza ko coach esprit obi esprit ni na développer bien atika wa développer na développer oui la nanga bien na katika na raccourci omoni place toza bienvenue ba on se bolan da tsina de te news na pesi ba mote beba mso abi kala do TV ye lengi do ye sabino mukolo tefaye mukolo tefaye donc na pesi ba grand merci na pesi ba salutation na ngala Vincent Bukaka depuis London City babi atika ngate pendant une année 6 mois na la palais atika ngate na pesi mbote na notre sponsor officiel le Vamos. Gros bisous à toi, na pesi ba salutation nanga na Chesco Chela Kapangu passeport rouge babi na mona mosa ma commune mais oya yo oleki na profiter na pesa ba nous ça va na plateau toi na ba te belé na plateau surtout ba sa caméra malgré na ba kombo te na pesi no ba te belé na pesi Sam Samantha on a Kamaji. Bonjour Pasteur John. Bonjour. Je ne fais la caméra, TV Zongi. Ah, TV Zongi pour la caméra. Pas ça va. Très bien. C'est péri ma casse de comment on veut ma casse de base. Vraiment. Non, c'est caillé. Oui, non, oui. Pourquoi? Et belé baloba belé. Oh, ça va photo à Rokima. Ba refoulé. Bon, ko refoulé non c'est pas la coup na komba ko refoulé que yo akima. Ko ba refoulé na nini. Omoni kande tobake poto eza lola te mutuna mutaza na côté mutema ne sengeli atikala nakendaki poto na congé ya musala. Ah OK. Est-ce que congé ya musala faut saka na cravate na bureau bongo kende congé jamais mutu na bureau na ye. Est-ce que bureau peut bimisa mbongo faut saka climatiser jamais tous les bureaux ça bureau ngape bureau ça on na travailler na bina kende beta tour na poto tant pe na komika ba anomalie na kutu ba yo le ba mais na tali selonga te na moni ke fona zonga na mboka nanga donc on pe na zongi o to ayebi ba ke ndayo na kata ko tukutani Pastor John ana Kishasa do bato ba olanda biso na DT News TV lengi do boy TV mukolo TV aye TV lengi vraiment en tout cas bambote belé na pesi ba tutu ba olanda biso bo s'abonner ka massivement na chaîne na biso ya DT News o boyebi donc base on est ensemble vraiment loko na remarquer pe na solo ba kaisa boy to le pete za mate ya mutunyos na remarqué na absence muke mutu nyonso bengi apesi en tout cas faire na zonga je te dis devant Dieu eza charge yo ngamoko na senga ngote tantôt kolo mukinda chapo na kopesa kaka oyi bikane na loba wana donc base mais yoka mutu nyonso na mukili yoka nga bien zoba zate mutama ela zate biso to compétent mukile to etonda oso comprendre nga très bien non comprendre DDT comment nga soko moninga zo simba te opesa ka penga te mais soki na leki na ka komi likamuna na yo kozanga na ngezo tungisa ona na nini nzala nanga na babimikakatano nanga okende kotonga nga pona nini nga no pe famille te nazo ona ba vérité à vie vie ozomona batu mingi o moyi lelo nzamba beteli to beteli bango maboko yo moni na sima lokumu opesi ye lokumu okumisi ye difficulté à kaka les cas na kati pas comme na place au betele maboko nde faut tout naka DDT na kotika la jamais ko za la champion ko pesa faute na makambo etalinga te quelque soit difficulté vraiment na lo bango mina lo bana kotanga mbaba tei église te ya batu babongola mitema bakota lola difficulté à makambo ya mutu kanga munoko etali otika nzamba soigner vraiment comment yo za maître ozo finga nga zoba menaka kotanga na école no mena soka pe te yo ne faut mettre. Les gens se comprennent. On était sika. On comprend mon nom le bawana. Non, le bawana makambo est sérieux. Ngai nazo le chaque fois. Vie est compliquée. Nzela to kanisa malamu pona komona ke vie simba. Et simba ke. DDT. Oyo to boya ke to mona ngo foke za fonzela nde bato si et simba. Siko nani aza champion ko yeba ndenge nzela muto ko lekelela pona suka ba pese faute na raison. Comment fina nga soki na tangite o moninga na makambo ezanga tina na fulu na olo ko tabilo ko salite obi otala zo ba fina ebebi
vi na ngai ebebi te mais difficulté ne comme singa na niveau na pona zana muto kopesa nga te sans tu comprendre nga très bien na fula bozo mona pamba biloko yo négligé obwaki mais côté musu bazoluka ngo soki na zongo na ke pana bango bapesi nga mbongo tant okuta na bar yo meli primis nga meli lotoko kwiti te te mi ko de changer ebi ngo de comment ni bombe oki sera bombe te oki sera bombe na landaki epesi nga passe eloko wana foko likokebo delete na pekisaka ngo te na puyaka ngo te mais totala siko place na zalaka nde wana to la pete chichaka mbala moko te to la pete na tous les 4 angles to luka malamu na mabeza wapi premier cas batu bakena bombe azui faute po ezo langu se bato somona keza dégâts mais mutu wana pas na raison pour alonga na makambo bozo pêcher faute moko zo luka zo simba te tika na ko yata na bombe n'habite ça comprendre non comprendre DDT na kotika la kozala jamais champion ko pesa faute na likambo na habite me mutu sala mele tala nga bien to le pete so yo kinga na so pesa schéma correct na yaka na via masolo ndoto to lala ki lokoti mbongo tango lamgana tango opanza mbetu pamba donc ande tango lala ki loti ba pesi yo mbongo kangi loboko na sapo kapongi tango lamkomona za to kanti mutu lala ki na yibi yo donc ndete ndoto tikela ngoma sola muki aw eza challenge ngana teaka retour à makabutu normal ngata na za passer na kotea o jamais que kopambola ma sana biso ke kendo ko bimo luka nazo bano clair batu mingi pe babonga te eza faute na ete goy te na minute na boso pese faute ndoka nzamba tshai na pause ba voiture kuta te za Mercedes c'est na magasin c'est kuta na embouteillage double ba ninga pa uti magasin boni boyeko passer matoi ayoka soko moni mutu ezo simba te yete muta senge simba te conjoncture nde kangiye azate ka mettre bino masolo ko ba document pour que ne botonga ye yokanga bien ta moninga ngamo kokolo sei na leka 4 na Congo ata mukokoli alipe komika kaka na vérité mais kana Congo penza mbaseli kesi esimba vie za saison ndeko na ba vérité zwa pa utoka mabele au moins na place mabele kabola elanga na mvula te mais c'est comme une elanga manchete ka ekauki atobaki tona mai maebima ezate mais c'est to songi na mvula tobaki mai te matanga misatu matike ezongi keba yo ngana ba vérité mo so kinga base église te ya mutu courage oya kufite ko pesa ke faute te jamais na to pesa mutu faute nga ba no vérité so na ndana ka moteyo simba te yaka toke ezakaka soki omoni pasteur comme pona bandimi bino ba foi ba o bandumba o ba takwiti faux pasteur ngam na lobi faux pasteur so mono hôpital comme pona ba maladie docteur abi musala te ba ki ceci esili docteur to moni taliboma bena solenga maladie ko taliboma na ete biki sa bika ke ake ndasonga na fulu makambo ya yo kende biki sa e ate so comprendre oui non comprendre au schéma 2021 to la pete base pananga bilela lela etala kangate lokola to ya chala to na demi finale la vie kwata laxini yokanga bien kwata ça boy tito ya tous les techniques sont appliquées pour réussir Simba ngase mo kate le kimi milipa mwana mukata to ben to ba voisin ko kata mwana kidi ba yo ada epo mwana ngasa kana lipa lokola mama ni to sana ki mwana lipa na tika a fragan est-ce que est-ce que on s'en va pas très bien oui non peut se pas périmètre normalement ni ngam ko msumo katele kana muni mwana fase na bombo nangana kena makete na coupe même sur vertige pour banda tongo ti 14 mana chali pa exact na tali ko tambola na nzana ko kweya na moni ka bombo ko shaki na mwana muke na benja ko bata mariri mwana za ko nguluma ko tele masika apusa na bi papa ne ma ngai ndo na mishobo ya bombo na kati kana ko bata mapum alinga ganga na kanje muno ko lokola sasa yoka mama na nini wana yoka nga baninga na ye mofema na kizate kivo tala ngoko yo ponu na fo ba schéma soki te to kotiko mbangu na lo ba polele DDT papa ndimelanga vie za pete za kaka yana batu misisa otamba na kisasa omoni azo seka zo tambola DDT soka beto ba difficulté na ye ya bato 8 ans retard à vie to beta lisolo te na pesa pasi na ngama solo pa bato boko yoka boko chola to bokumisa kisasa kende pe kotala bandeko
soka tshelo mwa fufa mukolo moko bando panza sanga na kolisa ye so pe soka mwa 1000 francs ticket e yindi abatela mbongo te or ticket pesa nga 1000 francs abatela mbongo mokilo ezana ba sambwisa bato tala yo moni ngai na ebite na tambola ka bitambola tuko copie jo so benga copie na kenda yo moni nga na challenge numéro 1 so ngo réussir na vie kanga matoi longola soni ndima ocholama soko sekami te réussite ko poussa na pembeni te nazo bando vérité kozela ka ba betela maboko na batu nyoso te ko kweya ndima ba chola ba tiko petalo miss kende alibaka nini nzela lokumu esa lokola nzela ba salita potopoto batu badingaka nzela tonda ba potopoto te po bomba ba manga mutu to sa nzela onkele nzela propre batu nyoso badingaka kuna po bike nzela malamu na vie soko lingi nzela malamu ko échouer kende nzela potopoto batu bakangisa ba biko takesa manka mabe ona sepsa yo ebiska ngana leka ngaba benga liboma yo garçon mutu bouger te makamazo te uti yewa pozo bitambo ora ke tema tala via mutu na osongela keba na mutu so na compagnie saka musala salité chef ko beta tolote oleke na maele te niveau na onde ya classe pesio lokumu yeta to na niveau ko sala commerce a makasi soki mutu mutu découvrir dona onde to saka mukile tambola un plus ena ko yeba te galide comme na ngana ko yeba ngote mais na makamuso tali sport na biko beta bale makasi po nyoso batanga ba betela maboko sozo ko na ide so ba na peto ba ko mama pasteur de no loba ona loba wasala matoyi oui yango moninga to la pete na pesa ka faute te o aya mutu toke o ya kokite kufa o ya tikali toke ko kufa ne de pas to kufa te ni ko kufa kuta ya chance olongana ba difficulté ko kufa te pas bana mwana mutake matanga zo lele bemba muninga zo ba ifesa tanga yo ngo otana pala tiki bana mokate ba nyongwele ki mutu akosa ba ona ko futa l'air le jour neti lo lundi so na so na ko futa nyonso et puis biso bata mokate obine sala e comme là te nga mettre biloko na bika na defa ki 3 pain loko na sengi boso na moneka ma koko obike na 4 pain na yo na batele mo lo kutoka na te na zo reconnaître loko mo eza 3 eza ni 3 mukebo e besa ka mi bele ko maka 5 sakana biso daba challenge dala est-ce que vous comprenez très bien oui secret à vie so yo kinga challenge yoko moni nazo ba chaque fois vie est en retard te na ba ngo chaque fois toke malem copie nanga na betaka eza copie moko eko kanga zolo ke bi pora bi mema bi pepa oui na ko pepa wana o mona nga mutu mabe mais na salaire nanga tanga na ko zata côté na binote côté mususu ba ko reconnaître nga ke na mutu malamu pe na zana bato na musala passe na zo sunga pe bango faute ezalaka na vite conseil na personne de te comment nzambo apesi biso pe mako vivre achishaka biso te kuto ko mona ngamo na zomi pesa vie na nga faute tina bongi te seke ngamo na boyaka ko tanga na zazoba po mutu musa vala na koma ko resoner na ba petit ba esika ba bongi nga penza na layo ngai mais nzambo ko kamwa bato bazana souci ba umela atiki bakufa yo muto zolele ke kufa lobe komiti koko shema yo moninga so ikocha bimisinga te bowola ngate ko tchemno ka be na osisa match moninga na ko nuna selo nzambe simba te mafu na bonga te mafu na sisi mukilitisu tisuka shema vie na ozongela lelo yo mukinde ngezokende soko landi masolo ba politicien oko piquer crise na ndako tala 8% politique non nande copie na yo na peso schéma soki te makoso na pays abeli adversaire akosibali na famille olingi politique mingi okende na bana vérité moninga RDC bonga telo kwa na salama fou copie na nga na beta ke tali Congo te na zo reconnaître Congo na carte électeur o etikali ngananga Tara. Tu vois qui ça comme Qu'est-ce que on sort même na lobano. Na lobano ba vérité sérieux. Pongande na zalia. So na beti calcul à tala. DDT na lobama kamoso yokinga. Omoni biso ba congolais. To linganité. Ndimanga. To linga suka nga na Europe. DDT.
talaka conjoncture bato bazo omoni bato nyonso babengama bakoma ba leader te même une équipe ya na ba joueur musu ba chaka bite mais bazaka titulaire ti championnat ici et si comment na Congo bango comme ça biso so ba numéro 9 ba défenseur ba kosala wapi na lo bano frère mutu ça va bonga neti nga va na bonga tantôt dede to ça na cop obengi ngande na ko sala footing ngande na lesi band tout le monde a dit ko bimsa lipa na personne na mo côté dede par mususu pays et tchak oui balio mingi to kufa ko o muta koti ndaka nganga mutabeli mutu eza biso mo côté conjoncture dede mutu musu atali libota na yokango soni bana yemo ka bota ko kima bana au mota la famille comme le kwa mopaya bi mais ce qu'on a sala nini po simba volonté ko sala malamu eza courage ko luka eza kasi makambo ma ekende eza te souci ko pédaler mais chaque kata na galère nyonso ko bimale premier nini boko il faut ça lokola ngana ndima ko wolola pona zesho na koko tanga te na ko bima sur le 4e te sinon te ko yeba ngati po ba ka le premier na le chèque na ko sa tuna bima le chèque to biba lauréat ye lauréat ba tinde potonga lauréat ba bengana ngane ko l'école pour le chèque le o bi le chèque école ye nga peka mbota boza bien na zo longwa to kuta na école kuna o chonga le chèque ba lauréat biso to ba lauréat o c'est oui qui ça caméra ko parce que comment ça te on appelle ça schéma yango moni 2021 to la pete base na osongela oyo to akomi lelo aza bolingwa nzambe pasteur na oyongela ka ba pasteur ko kima suka poto sa kima na mukileza ka maloba papa ba pasteur mais ba pasteur bo komi na parti pris bozo chaka bandimi na concurrence o bozo komaka oyo omoni oyo abongi avant te na sala 10 ans église na bonga te tali yote tika kondima na ngesala yote yanga ka mateya ko bonga na tali yote nzambe da yebinga po bo koma soki na seli 4 zo simba to moni tala moninga ya ki retard tanenga pambola mi non botike loko na ba no vérité yango moni église échanger message to komi na matière concurrence oya pesa ba bimi mingi ye na zi privilège okutana accès na pasteur oya zanga po kutana pasteur kominga ngambo tala mutazolo ke église ye na mona pasteur komo kima mondi montera zolo ke église or pasteur na mondi na okanga muninga ngoyeba moninga fufula yaka tokende ngana za wenza kowet elo kata obaki na cité sokola ke nango ba sokola ta 300 okota ta male wa 300 ngebe ba kate tout ok récupérable nzambe na oya bisayo dans sa bima commissionnaire à Damas yeso tuno moteki ko tela ngolo